Mon fils Jérôme, vous êtes la linga yende Bonjour, je m'appelle Jérôme, abonnez-vous. C'est vrai? Oui. Abonnez-vous. Abonnez-vous. Dis maman Missol. Maman Missol, Maman. Voilà, dis. abonnez-vous. Maman Benazo. Maman Benazo, abonnez-vous. Tout le monde, Tout le monde, abonnez-nous. abonné. Abonnez-vous. Voilà. C'est quoi, abonnez-vous? Si c'est quoi? Oui. Abonné? Oui. Quelle question. Vas-y, machine. Voilà, wana boyo ki jier, alobi abonnez-vous, abonnez-vous. Tolande sikoyo na loyembo kitoko jier na biso, voilà. Zamba semi armée de vie,
communauté chrétienne. Mon waka is. Poanite na bosa na viko. Bikompadi. Tobi ni lanzambe lokola mokonzi. Ma poco neo, nana yeko mi bomba. Samuelo poco neo, kata pomo inana. Makambo ele lisanga, nilo ese kisinga. Zambe nanga ya kongo la kabato na soyi. Yesu nanga ya loko tabaye papwa kamarara. Nazar Gil, na mapoko ya puti. Salalanga oyo nindi, na forme na yo. Yesu nanga ya shanja kaba eba beba. Zambe nanga ya pangwisa kambizoli. Ya hawe, zambe na mawa. Ya hawe. Oka! Tout le monde, on y va. Nama poko na yo nazamwana. Soki na sengi loko ya popopopisanayi. Wazamwana mutote po akosa. Sale langa ye loko mutu ya navinanga. On y va. Chante avec moi le cœur. Et va simple. Nama poko na yo nazamwana. So kila senye lope faya papapapapisane. Waza mwana mutote po akosa. Sale la mae lopo mutu ya navinanga. Je vais chanter pour Dieu, pour mon Dieu. Ah, Yoka. Sala kama kama elekela kaba medesen te bandoki. Na kobanga te, kona za elikia na zana Yesu mokonziye, masiya ye. Eza moya diki sabato na mbala moko ye. Apesa ngali bala, na mbala moko ye. Abiki sanga na maladi, na mbala moko ye. Allons-y beta milolo. L'acclamation pour Jésus-Christ. Il est mon Dieu. Allez, danse avec moi. Danse. Mwana star aza star. Voilà. Miteme pusani mabulu ngumba melio monoko itatuliuza zambinanga. Miteme pusani mabulu ngumba melio monoko itatuliuza zambinanga. Zambe, ozali, zambe nanga. Oza, zambe nanga. Oza, zamba motema bongo Yesu. Zamba koyemba na bazembo. Oza, zambe nanga. Olongola nga na bombo ya Satan. Nakoma mwana na yo. Oza. Nanzila ya makila na Yesu mekulusu. Yango le tindinga na tato na bolingo na yo. Zambe nanga Que pourrait croire Dawidi moboko le pati ya kuma mokonzi. Zambe Yosa ya motima.
Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.